Bonjour, bonjour, bonjour. Ezanga mama Maggie. Napesi bino mbote. Lelo nayeli bino lolingi nini okoki kobongisa frigo na yo. Po tomona ba frigo mingi okota na frigo ya moninga donc solo muta fongoli lelo biso ki kozoma teka na frigo donc yo moko tali na posa ya kolia yango esili. Donc lelo pona kaka kosoigner moke yango nde na kolakisa bino tomoni frigo na nga eza vide biloko mingi na oti kobimisa ngai nasalaka boye oyo eza nango kutu mikate reste ya mikate yango sikomoni nabimisaka mingi biloko na ngai nyonso oyo tomoni ezali bol na ngai oyo nakotilaka yango ba biloko ndeti ya déjeuner na kati frigo oyo na wumeli nango nasali nango plus de 10 ans donc eza ma frigo ya wumeli nango eza frigo ya sika te donc ndenge tozomonela oyo eza ba biloko ndeti ya déjeuner natiaka yango na kati nga na préféra mingi natie na kati po ntango tokofungolaka ezalaka kofungwama soki otikitiki yango na kati ya frigo ekozala mpenza kitoko te emonana kitoko te panzanaka na frigo mingi en plus ntango ezofungwama tozomona goût nango ezobima po couvercle nango eza deja ya kofungwama tozwa lokola ndeti exemple toye na fromage boye tomoni eza ya kofungwama bana ti bafungolaki sikoyo elakisi soki otie awa okangi yango malamu ekoprotege mpona ewumela eza na protection ya malamu c'est ça donc nga nasalelaka boye tomoni nabimisi yango nde tokobimisa biloko na biso nyonso mpona kosoigner frigo ezalaka très nécessaire tomoni bareste ya biloko ezali oyo ezake bana bafungolaka wana ye afungoli wana mpe ayefungoli mais tout le temps faut kokontrolaka mama soki omoni kofungwama eleke ebele okoki na kolongola mosusu tomoni eza ndako ya bana tolobi teke bamama kaka bazalaka sali te mais eza ndako ya bana omona mwana afungolaki etiki mwa bamayonnaise ndambu mpe bouchon nango ebebaki yango wana ezalaka malamu mingi kobimisaka babiloko nyonso donc na semaine ata une fois surtout biso bamama ya bana fo tozalaka mayele makasi mpomba te oyebisa moninga kende kozwa biloko na frigo peut-être manteka ndeti nga mpenza so na koti namoni yango bien te nakokoka te nakokoka te omona kaka na tiki donc bareste etikalaka mingi soki toza na bana donc frigo na yo fo koyeba kobongisa yango tomona ba frigo donc frigo ezalaka mpe eloko moko malamu mpona koprotege biloko bafrigo mosu kofungoloki mama moko solo ebeti yo yango wana tomoni ndenge tozali kosalela ngai nakosalelaka mingi nakozalaka na nape na ngai nakosalelaka oyo na nape oyo tomoni nape na nga oyo serviette oyo yango nde nalingaka napangusela fo kozala na moko oyo eza ya frigo soki ebebi nango obwaki mais eza te kozaka na moko yango ozopangusela réchaud place ozolamba yango ozopangusela place osukola basani ali yango mpe okopangusela frigo non basalite nyonso wana komema yango susu na frigo ezali malamu te na yango nde kozala malamu oza nango moko ya sika soki nasaleli boye nakotia yango akote tuka mpe nakoutilize yango meme konosa so frigo naza na mosusu na yango wana ezali très nécessaire nakosala nini sikoyo na nape na ngai oyo donc nakokende nakopase yango nakotia yango mwa mai mokie nakopase yango bamisusu ezalaka biloko ya ndenge na nde okosukola mwana bato mingi baresolaka mpenza frigo te mais puta frigo ezali esika moko omona ete biloko ezali tomoni bana bafungolaki bamayonnaise tomoni mpe basalite etikali yango wana ifo toujours koyeba kosoigner tomoni naza na serviette na ngai oyo yango tomoni naza nango nde nakosalela vinaigre ka normal esiche tozaka na vinaigre normal yango nde sikoyo nakosalelaka yango wana nakolakisa bino yango fona lakisa bino yango mobimba nango boyebi ba vinaigre nasalelaka wana nde ezaka kopali nanga te meumeli yango tomoni ezali ka toujours donc ezali mokie kwa yango wana tomoni eza na kati mais vinaigre nanga mpenza nasalelaka tomoni oyo so ozali na vinaigre oyo kosalela yango misala nyonso meme frigo meme tout okosalela yango nyonso donc vinaigre yango oyo nga nasalelaka frigo
donc nabimisi biloko nyonso nde tomoni vinaigre na biso natiaki yango na kati awa yango komona bana siko kopompe moke na baplace oyo ezali ke elongola basalite banini babactérie tomoni donc nazali kopompe boye na baplateau na biso oyo biso moko tozali komona nde nazali kosala eza frigo na ngai ya kala eza te ke o frigo ya sika to eza ya kala tokotiaka biloko ebele na kati ya frigo tozomona totiaka biloko ebele na kati ya frigo basolo etikalaka yango wana soki ozali kopompe boye opompe oye pe awa tozomona nazali kopompe vinaigre na ngai opompe awa mwa mayonnaise oyo ekangamaki ekolemba leta elemba tomoni tozali kosala mosala na biso surtout biso bamama ya bana bafrigo mingi ezalaka salite yango wana il faut toujours koyeba kosoigne ndako na yo po kozwela yango tata jour moko ando osali boye oyebi ke lelo mena eza mokolo ya frigo bimisa biloko nyonso eya te bakopali te ebeba nango biloko tie silisili nango na kati yo oza nango na kati ya frigo non sikoyo tomoni nakei na serviette na ngai eza soin eza bien nde na okende likolo boye donc taza komona nazali kokende likolo boye pourkui naosala na liboko moko yango tomoni tokokende nango boye malemi oza kopangusa boye kote oyo ezali ke oza kopangusa no bakote eza no basalite te vinaigre esala kitoko ekoboma babactérie nyonso tozomona faut kei mpe na se oza kopangusa ekobomela o babactérie nyonso oyo ezali na kati ya frigo ekovandaka na frigo ekomona ndako ya bana bamama ya bana ifo tosalaka attention pamba te ezali pasi vinaigre eza kisi kitoko kisi malamu mpona kosalela misala boye tolukaka na biso te produit ya frigo ezali eloko boye ya frigo ezali non mpo biloko mosusu wana batiaka na moka bachimie mpona egarde ewumela chimie mais vinaigre bo aza naturel yango tosalela basalade yango tosalela bapropriété omona ekosala yo eloko moko te ngai nde nazalaka fani ya vinaigre mingi na mpenza fani ya vinaigre mpo namonaka esalaka tomoni ozali kopangusa boye opanguse tokontrolaka manteka ezali na kati ya bol yo ozotinda moninga kende kozwa manteka na frigo ntango moninga azofungolaka manteka wana mawa tro tomoni yanga ezalaka na mwa eloko oyo mpona ebendaka basalite yango sikoyo tomonaka ezali wana mpona korespire ya frigo na ngai yango eloko wana ezali utilité nango yango wana yango tomoni ndenge ezali nde tozalaka nasala yango mwa moke boye po ntango nyonso komona ekobimisaka mwa basalite mpo ndenge aza kopema tomoni ndeti boye onikiniki boye nde olekisi lisusu oza na eloko na wana soki ezali na nga na frigo na nga tomoni ezali mpona ekardaka mpe solo te mwa respiration ya frigo pour frigo na umeli nango donc nayasa bino plus de 10 ans naza na frigo oyo donc frigo eza midele na midele place wana nasalaka tu mpona konika boye nde tomoni tosali boye nde tomona na kosukola nini na nga oyo ifo kosukola yango mpo ebomba basalite nde soki nasukola yango malamu nde nakozongisa yango place wana nakei lisusu kopase nape na ngai biso mo tozali komona frigo faut kosalela frigo eza kitoko ntango ozotinda motu kende kozwa charcuterie motu afongoli boye ya kitoko evandi na bol moko boye babongisa malamu ezali malamu mingi po biso nyonso tozalaka kaka makambo ebele omona tozali kokipe na biso te mais ezali nécessaire eza na biloko mosusu totolisaka na frigo eza nango biloko evanda na frigo te nde tozwa lokola matungulu eza ya frigo te bacourgette wana eza ya frigo te pamba te ekosilisa mpe makasi nango babiloko mingi so tokei na magasin totalaka eloko nini oyo osombaka eza na kati ya frigo wana ifo totalaka
soki na magasin tali eloko nini nasomba ezala na frigo donc elakisi il faut ezala pe na frigo oyo ezalaka na frigo te il faut ezala pe libanda oza na mwasani mobo otiaka yango tomoni nazongisi eloko na nga wana nakangi yango sikoyo tomoni nakangi yango sikoyo ye moko soki salite esali mwa ebele tomona ete atiraka yango moki omona nga moso na ye kosimba na omona elembi mais loko ekoti boye ezali susu na salite te donc utilité nango yango wana soki yo boza nango mosu yeba utilité nango te eza bongo bimisaka yango ni kaka place wana tomoni frigo na biso nde eza boye ezali bien mpo nauti kopase yango nde nalandisi susu likolo donc bakote ya salite otiki nani osali na koto mona no clair après air oke kote babiloko mosu ekoyaki nde sala tomoni tosali boye obimisi babiloko oyo obimisi yango boye otie likolo nde oke lisusu na se ya vitre oyo tomoni oke na se ya vitre boye nde obandi konika nga penza so nakipa moto natalaka nalobi teke naza propre koleka bato me nasalaka effort wana nakoka yango te otiningeli omona kozwa kuta salite mobo na bayango pe c'est ça omoni ndenge napangusi boye tie na se awa opangusi na mire wana pe ozoluka opangusa frigo nange eza ya kala tozomona me eza kaka na eta moko ya malamu oyo ngai mona omonake eza mpenza na eta kitoko nayebi te bino batali so bozwila yango ndenge nini me fo koyeba kopangusaka tomoni nasilisi premier tour nakei lisusu kosukola nape na ngai tozomona lelo toyelika frigo congélateur pe faut kotalaka soki etondi baglace mingi faut kolibere yango dégele yango bimisi okomona ekosala yo malamu mingi mpona courant pe soki etondi mingi bandi kolia o courant ebele wana congélateur tomoni tosilisi awa nde nakei sikoyo kopase nini nanga oyo tozali komona ntina tiaki deja bavinaigre tie ekotaki partout nde topangusi yango malamu lokwa na osala liboko moko yango tozali komona mama ki azali kosalela yango boye napangusi yango malamu nde nazongisi yango na esika na yango tomoni biso moko tozali komona nde tozali kopangusa frigo na biso topangusi yango très bien nde soki osilisi kopangusa yango bien ozongisi yango susu na esika na tomoni ndenge tosali frigo na biso ndenge bimi to frigo bimi soin bimisa biloko nyonso mama sukola yango bongisa yango malamu mpona ezala malamu après nde obandi kosala makambo mosusu tomoni tokei siko na porte na biso oyo siko porte na biso ya frigo tozomona lokwa ntina tiaki bavinaigre nazaka wana mpona kopangusa la porte tozalaki deja na mwa problème mpona bamayonnaise ezali na kati tofo kosala makasi mpona kopangusa yango ata 2 tours soki mayonnaise wana elongwe te tomoni na kati tozomona ifo kopangusa mpenza tomoni frigo na biso epangusami na likolo kuna nde toye lisusu awa tomoni oyo euti kodetache nde nazongisi yango lisusu tosala na biso tozali kosala yango oyo kosungana kaka pamba te bafrigo mosusu solo ngai mama bwaka aka biloko nyonso omona bwaki kaka na kati ayebi teke baswani ya frigo moni tosilisi tomoni na bamayonnaise na biso nde topompaki vinaigre bongo nyonso elembaki tokei so na kopase pour la deuxième fois ngai nalinga kosalela mai te natia mai na kantine mpo soki otie mai na kantine premier tour osaleli kaka mai yango deuxième tour osaleli kaka mai yango osala eloko te mpo makambo nyonso babactérie nyonso ezotikala kaka na mai wana donc ngai na préféraka
na kei na passé na yo kozonga na zonga lisusu ou bien otie mai mais toko sisi premier tour nde osopi mai wana otie su mususu ko moni ki ana bo déplacer te frigo na ngeza musika na robinet na ngai osalela bongo tomoni ntango yo moko kofungula frigo na yo okosepela nango makasi po frigo ekomi propre bango sipe na se nango kobosana te naosala mwa moke liboko moko yango bomoni video ezobouge bana baza ya kolala moi nasenga aide eza te donc c'est ça tata na bamama eza kaka mpona bamama te na batata mpe tomoni ndenge tosali frigo na biso donc frigo ekomi soin tosali frigo na biso kitoko ya boye ntango ozotinda moto ake kozwa eloko be yo moko ntango ozofungola oza na esengo mpe ya kobimisa mwa charcuterie na kati olia yango mpe na kimia bacharcuterie bapozaka yango bipai nyonso te tomoni nde tosali boye tosilisi nde nazwi susu bol na ngai oyo tomoni yango na ye nango lisusu libanda nango kaka nde nakobwaka mwa vinaigre libanda nango pamba te ezalaki deja na kati ye mpe akozala na babactérie tomoni ye mpe akozala na babactérie mais ntango olingi ozongisa yango na frigo obwaki nango susu vinaigre na kati ozwa bol moko boyo ekangamaka mpenza mpo eprotege babiloko na oyo ya déjeuner eza na kati tomoni yango oyo obongisi boye ntango oyo obongisi boye otie awa tozomona obongisi mpenza otie awa likolo ozomona ntango oyo otie boye mwana koya mopaya koya afungoli ayebi ete baformage eza na kati bacharcuterie eza na kati mwa manteke eza na kati esalaka bien motango azobimisa boye nga bana nalo babimisa bol etia na mesa banda koseservir osilisi oyo kozongisa ezali likanisi ya malamu mais eza teke okuti charcuterie awa mateka awa soki mayonnaise awa non il faut koyeba koswaniaka ezali très nécessaire tomoni touti kosilisa nde nazwi su le na ngai eza ya ndambo naye kozongisa na porte awa evandi awa babiloko ekozalaka na frigo moi ji ezali oyo koklasse donc ozolinga mpe frigo no partout soki bafungoli quand même eloko nofo emona na malamu yo moko na mpona mopaya te mais yo moko nanu mpona yo moko bomoto na yo moko nanu cerveau na yo nanu boki bomoto no esala yeba te eloko nazolia nauti korécupérer yango na place ya malamu eloko nde yango nekontaka kosala kaka mpona mopaya te mais yo moko ozoyebaka eloko na yo olia boye ena récupérer na place ya malamu na yango wana tomoni il faut kosala bongo il faut koyeba koswaniaka otie biloko oyebi ke nde natie boye biloko na ngai ezali malamu mingi na yango wana batata na bamama biso tozali kaka wana ntango nyonso tomoni tokoedanaka kaka na bamisala oyo tokosalaka tomoni tokoedanaka frigo kozala nango ata bambula ebele mais soki oza na propriété na yo ekozalaka malamu tomoni faut koyeba koklasaka na frigo na yo bana mpe faut koyeba kosololaka na bango eloko boye soki ozwi zongisa na place nango eloko boye ozwi zongisa na place nango tomoni neti oyo eza mwa makayabu bayelaki ngai basali ma paster esunda moto ayelaki nga tomoni bayelinga makayabu na kati yango malamu nabongisi yango malamu na sachet eza kaka tobwaki na papier moko boye soki te obongisi malamu boye okangi malamu nde omoni oyo kotia na se awa frigo ezalaka eloko moko ya malamu soki yo moko ozali kosalela yango malamu ezali vraiment kitoko makasi ndako na ofo koyeba kobongisa tomoni tobongisi babiloko na biso po toyebi ki frigo na biso toyo kozwa ezali malamu tomoni ndeti bareste toloba bareste mwana omona afungoli wana mosusu mpe aye afungoli ekomi ebele soki eza nango ebele te okokobwaka mais ndeti boye ndambo eza nano so nabwaki ye mobulu so nasali salade na okotia ngo na kati tomoni oyo kotia oklase moke boye donc biloko ezali ki ekotaka na frigo ezali très nécessaire eloko ezali ki eloko evanda na frigo ezali très nécessaire ya koklase biloko na frigo ntango yo moko mpo ozofungola mwana pa ye kofungola moni ke wow frigo na biso eza soin azoluka mpe eloko akoluka ngo na kimia nyonso yango wana ngai napesi bino kaka oyo ezali nalakisaki bino lelo ndenge nini ngai nasukolaka frigo ndenge nini okogarde frigo na yo ezala propre ndenge nini okosala frigo nde ezala propre tomoni mwa mikate na biso soki tokotia ngo na four ezonga malamu te kosala tokangi yango malamu nde tobongisi tomoni tobongisi frigo na yo il faut ezala propre même si etondi biloko ebele te mais il faut ezala soin yo moko ozoyeba ke naza na bactérie awa te na kati
nazala eloko moko te oyo kozalaki ya mabe na kati ya frigo na ngai ezali très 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 nécessaire ba mama na ngai eza très nécessaire na yango wana prochainement tokoyeba lisusu tokokende na nini ngai na yo tomoni ndenge nini mama magi asukolaka frigo ndenge nini frigo faut ezala propre ndenge nini frigo faut ezala propre babiloko mosusu ezalaka nango na frigo te frigo aza na ye biloko moko ya mike mike okokobeba na yango wana remercie bino mingi toteyanaka kaka tobongisaka kaka mpona ezala malamu faut kosalaka boye ata 2 fois na mois po olongola babiloko ya mabe bamaladi mosusu ezala malamu te mpona basalite kaka oyo tozosala yango mute esala biso boye tomoni donc soki biloko etikali bareste ya biloko bolambaki oza na place na oyo ya koklase yango c'est ça napesi bino nyonso bambote na souhaite bino bajournée malamu tokokontinaka na bavideo na biso eloko ya moke moke oyo makanisi eyeli biso nde yango tokobanda kosalaka ntango nyonso na yango wana bonne journée ezalaki mama Magita Dilwa merci ciao ciao